Ouais, bandeko bokoto, tosula makambo mboka, comme d'habitude. Bokoto. Allô? Bokoto, bandeko tosulula. Merci mingi na bandeko tu bazokota, merci. Merci mingi na bandeko tu bazokota. Oui, bandeko bokoto to sur la manque à un moment, ils sont importants pour nous faire un bon cannabis. Beau partager, ça la vient. Oui, merci, Mingi, la bandeko to bazokota, Guy, Basaboli, merci, Marco, Mafoulou, merci en tout cas, Zizina, ya Gaz, merci, et même Fumo. Diakio, merci en tout cas. Bokota en tout cas, mbote mingi na gi masaboli, merci en tout cas. Bokota en tout cas, tout solama makamomo, c'est très important. Niko Yuyale, yana noko iso si soit donc moi na baswahili, merci mingi Niko Yuyale. Merci mingi Niko Yuyale, na moni en tout cas, noko mikole bele, nzo en tout cas, oui, bila ake. Nikole utikole, en tout cas, nazake pe na probleme, kane na ibi sakabino ke mbo. Et dans l'angou moutouka. Ce qui pièce moko boye dérangé donc ce qui ka réparer pièce wana nous autres ils ont bien MKMK merci bandeko pour partager les émissions ka ya te ya mkuse kaka merci mingi na bandeko tu ya ba site tout nyonso o ba ozwa émission oyo po ba koka ko partager na site na bango merci mingi bandeko pour partager to solo à moi moke bon partager en tout cas mbote mingi Marco Mafulu merci en tout cas José Basaki merci en tout cas Charlie Lusa, merci. Lusa Lusa Ambele, merci en tout cas. Bon partager. Allo, Marte Moulobako, how are you? You are okay? Merci, Minga. Marte Moulobako. Mouloboka. That is in Zambia. I just greet you. I just say hi. Merci, Mingi. Bandeko. Elma Bioche, merci en tout cas, beau partager. Lusako mingi na Elma Bioche, na moni wano tindi linga lusako na ekomi. Bandeko beau partager, to solana, nina solakamba mbango na zonga kofaze po le boulot, eza boulot. Louis Moka, merci mingi, en tout cas mbote mingi, Louis Moka. Awis Ngu Kuga, merci en tout cas lusako ebele. Bandeko beau partager, to solama kamba bandoki. Awa, biso musala biso ko kanga bandoki. Musala biso ko kanga bandoki. Johnson Ngwando Mamba, merci en tout cas, na monyo komini. Na comprendre te logo komite, mais quand même merci en tout cas, na monyo message non. Bandeko bo partager mbangu to na meka kolobela makambo bandoki to kangir. Kulutu Freddy Mulongo, tuna mayele bike donc merci mingi kulutu donc mikolo bande bengangai moko tala kaka mutuka ba pièce ko ebebagi ya mutuka donc ça vient d'auto quoi mais mécanicien bongisi lolo longoli merci Saran Tumba merci mingi Charlie Lusana mbona na sina tangi komo non merci bandeko boko te bele to so mamba bandoki boko kabiso te baninga baza kosala ba projet ya ba société pona ko faire avancer pays na bango pona ko faire avancer peuple na bango mais ti lomboti lelo ozo sala ba numéro no ba katana ko zo mbongo ba contribuable mbongo ya l'état o tiango na kati ya loisir ti lombo okokokana yo te Kati Ndombe, merci en tout cas, Ningezolo, bon partager en tout cas. Bandeko, Chilombo, ya moni mbongo à l'État, mbongo ya peuple. Oh, Chilombo na vine mobimba, atika kosala te. Mais pona ko dépenser mbongo ya l'État, mbongo ya peuple, ya ba contribuable, azo monango c'est facile. C'est facile ya ko dépenser ango bopo. Ayebi muto, ayebi mbongo, ayebi nini pasi ya mbongo te.
Merci Mingi Blaise et Zangongo. Merci en tout cas. Zangango. Merci Adris. Idri Oden. Merci. Beau partager, Bandeko. Tilo moi, il passe à Mbongo. Te, il passe à Moussalati. C'est facile à cause de Mbongo à l'État. O tiango pour n'a pas bouzo banayo ou yuzo sala. Bandeko. Tout tu tozo mona na Ukraine. Comment même ba musicien na bango, ba boxeur, ba joueur, ba titi po ba bundela mboka na bango ba simbi ba arme. Ba titi po ba défendre patrie na bango. Mais o ya biso mboka depuis ba banda ko boma biso. Depuis ba banda ko massacrer ko violer. Totika ko mona volonté ya gouvernement occupation na quelque part etie penza moyen pour na ko pesa peuple pour se défendre. Si je on a un ango isa kolobake, chilombo, okobomi sabato na poto. Chilombo, okobomi sabato na poto. Bandeko, chilombo, azui faux producteur. Azui faux producteur, toujours na même stratégie na bango, oyo ba kaza nango, il faut ko zongi sa diaspora abinaka. Chilombo, akoki ko memela batote, na poto wa to perdre matonge matonge ezaki plus ba congolais bazaki ebele okoya na ba projet te ya kosomba ba depo ya minene pour banda ko fournir diaspora ba pondu ba mingusu ba ngolo ba ngando ba to ba sombaka na prix a moins cher mais pona yo il faut même la batu musique bandeko bando kyo ba yeli susu JB Wera Bazaki lobi na Concorde, na Hôtel Concorde na France. Bazui producteur ya lokuta oyaza financé par Chilombo. Po abeti sa kla wenge mobimba. Ça veut dire JB, Wera, Adolphe, comment il s'appelle? Blaise Boula, Nini, Mundele Madesu, Kombo ne nani? Ngwakashi, nani? Didier Masela. Ndenge za boye, Oya ko linga benga ngana tinde la bino photo bomo na pe na photo ya Didier Masela JB na Wera. Donc ba lelo baza na Bruxelles. JB na Wera baza na Bruxelles ba ko kutana na Didier Masela parce que producteur moko abimi alingi abetisa clan Wenge. Bato basila kala. Clan Wenge et si la kala botala ba ajoto komi nango biso watoto ba fanatique ya ba Wenge. Lelo ba yeli biso kaka meme sosi ya kala wana. O ba lambela biso kala lelo mutu lokola Didier Masila Masela asila zaki kala tozo mona Didier Masela poso eza kongenga. Po Didier Masela lelo komi lokola madesu ba lalesi na mais ko ba tike ezwi mo pepe tala poso ndenge longwe. Jibem piana donc abimisaka lisusu album te wera abemeki kobimisa soki batela soki bazawa donc miziki ya Wenge ekufa lelo Chilombo azwi mbongo apesi producteur moko alokuta po balobi ifo babi tozolinga botyana no adresse na date na lieu bandeko rencontre lelo eza na Bruxelles ya Jibem piana wera son na Didier Masela photo ezali deja balingi ba beti sa bango tout ensemble nyonso wana Chilombo souci na il faut aya ko défier ba combattant na poto projet ya moni ya munene ya ko games d'ailleurs yé nano kuna ba français ba KBC games ba KBC déjà pas ba français ba biso ki okomeka ko sala ba makambo na bino ba congolais wana to mona makambo to mona ki afali ba KBC games ba KBC déjà tozo senge pa na bino wera JB bosangana soki boko bakisana na zaiko likolo boko bakisana na quartier latin boko bakisa boko mona moto moko boko mona omwende bino bosangani c'est comme ça pe ba congolais ba kombata ba kosangana e fe bosangani bino tout pona ko ya komemela biso distraction tala koma pepe ikrenye ba défendre mabele na bango. Mais bino ya bino projet bo préféré bo ya komemela biso eza ko ya ko bina dans ni to ko bina to si to bina tu to bina tu o ya bino to lemba ne eza boy makolo lemba ba genou lemba na ko bina
Oh ba miziki na bino tokoma mikolo siko peuple génération nini oyo bino ba jibe na ba wera bolingi bo fani sabango leo na sale boko mona mona mambwa botia biso kaka jour na producteur na bino wana botia ka jour na dax na lié biso topeli sa machine à mobilisation boko vivre bo mona nano te ya fali ko kosa bino omoni ka nebo sangani mo piku na bino ne mwana. C'est comme ça que la diaspora ko sangana. Batu bazo mona pour le moment mboka ça ne va pas. Mboka ça ko avancer té, éducation et koufi, santé et koufi, bino ya bino ba projet na président na bino azo mbongo ya ba contribuable aya ko tiango na loisir moko e bota ya donc ya yo ka penza ya ngwak. Tozo zela bino jibe. Wera. Didier Masela yonda eto zoyo kilo mawa. Benda ka laru wana dame na ufanda ipana yu. Po kote ufanda kakune namboka nani ya. Ya Louis Michel. Kombo nango nini? Kombo nango nini mboka Louis Michel yo. Bande kwa hibi mboka Louis Michel ya kome langa. Nde kote Didier Masela fanda. Didier Masela. Zwaka mboko wana liya na yo pobo mfiatamu atentir. Misoko kanisi ke konser awe ko beta. Eh, pourquoi bolingi kaka batu ba tumba kaba bukaka? Pourquoi? Soki ba okende ko beta na ba place na bino neti ba ndenge bo fongoli pa ya ya Espagne. Ba okende na kuna. Na ebi na muto Hollanda bino kuna zate. Poto eza Bruxelles, Paris. Bo beta na kati ya Paris na Bruxelles soki boza mi bali. Hein, na London. Tozo zela bino. Peuple mo wa distraction ba toazo kufa mboka eza ko avancer te bo meme la kabiso ka kobina kobina bino ka isi ba tutu bazaba danseur bande ko chilombo azo yo kaka te ko zwa mbongo ya leta pona ko pesa kaka ba musicien nil part to monique chilombo azina no mbongo apesi ba chercheur congolais apesi nano batoyo ba scientifique congolais non mbongo na ka musique. Eko lekate, chilombo, eko awa na ebisi oko bomisa batu mususu. Oko bomisa batu chilombo, mtu wako sayoteke, awa, o bukanisi ke, bakombata ndenge ba mususu, bazo kosa bino ke, dialogue entre ba musicien na ba politien. Na mwani pe ba bolole mususu na Cape Town. Bino ba batu anzala batu Afrique d'ici ya Cape Town. Ba vre kombate ya Cape Town na pesi bino mbote. Me ona moni ba telemi wana bazo yamba wera son nzala. Nzala mbomba sekirite zo koka bino lisute. Nzala wana bobo zo kende kolanda ba mieti. Bino waka iso kijibo so ko wera beti na Cape Town ya. Bo ganye ni nakati kuna. Peple moko bolole bazo boto la bino mboka likola ba miziki moko izanga pata kunya izanga tina. Baninga na bino bazo baninga na biso bazo défendre ba mabele na bango. Bino ka kobina kobina. Tozo zela jibe wera. Tozo zela bino Didier Masela Adolphe. Tozo zela bino na Blaise Boula. Tozo zela bino botia ka libaya. Comme ça nenge botia clan wenge bokomona clan ya ba combattant pe tout e kosangana. A part ka batona bino oyo bazo senga dialogue na bino. Bokomona ne to ko imilier na bino na bango. Donc, peuple zaïrois, moutounyo soazi message oyo asa a partagé, tozo zela jibe, werason, Didier Masela, Blaise Boula, Adolphe na ye kame mazo bundana, bundana ta mounene na yewana, abin sabina ka yuwa, bo atika kana mame na danse ya defa wa, ye kame mazo bundana, bundana, na malolombo na ye atanga tanga batu, e kame mazo se debirie, moutulokola Didier, nani koma Blaise Boula, na ebite soki Blaise Boula penza ninga zana na concert na eba to koko kata 4 hein? na ebite metozo zela bino awo patience maf kayembe merci en tout cas ne bozo tala biso donc tozo zela bino eza message ya mukeka na saki na ngopo na koyibisa batoke ba pesi na no date te meto ebike jibe asimbi a touché déjà nini nae kache nae wera touche lelo wera na jibe ba yeko solola na Didier Masela po ba solola nae je pense que oya koza besoin ya photo a mona Didier Masela jibe na wera
depuis bakabwana depuis nde bakutani lisko ji wera nani o Félix Achie Mbongo clan wenge fwe beta tokomona biso na bino boko vivre o bamba to bamona nanote nzambe apambola ba congolais merci.